Congo le collé est toujours une foire internationale, il y a République démocratique du Congo. Tout ça a un village Oyo, Oya Bana Basakanaka. Donc, tout ça a un bana, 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 tout ça a un bana. Bazoke ko matape to soke ko matape kuna na helicopter kuna soke likolo to ya kuna sikabilo bozali na Londres na États-Unis partout bozali na France to landa bango. Je suis
Ambiance Nabiso, Nakati ya Fiki Nabiso, Nakati ya Foire Nabiso International, ya République démocratique du Congo. Binomo bomoni, ndenge bana bazo sepela, ndenge ba parents, batindi bana bango ba yoko sepela, vraiment eza bien. Donc vacances, oyo, bana bazo passer vacances kitoko, tozo senga, Nabino, place binomo zali, botinda pe bana, Nabino batouya ba vacances, ba diaspora, binomo batouya ya vacances, non senga Nabino, beaucoup mal village, oyo, ba je ya ban ezali, vraiment eza malambu mingi. Vous avez décidé vos CP là. N'appelez merci pas Bobo ministre, aime ta vue à image haut. N'appelez merci na Guidi Bisengo, aime ta coach na biso. N'appelez merci na Patrick Sala, aime ta monter ba image haut. N'appelez ba Mbote Belé, na bino nyo so volanda rabiso na www.congolocolenews.com. N'appelez bino nyo so Mbote, Christian Di sou number 1, Flori Balé Komboso, Paul ambassadeur Escosa à Londres. N'appelez yo Mbote Ado Senga, toujours Kingasani. Na peso mbote sikoza en Suisse. Na bosanite picho pacho asota likonko mufiluka Norvège. Talaka yo. Biso peto ozela yo okita mabele. Na peso mbote Cliff Ndobenzuz. Na peso mbote esike ezali Philippe Kitusonga. Na peso mbote en Espagne. Na peso mbote tomona na balasima. Na reportage mususu. Merci, bye.